Matondi na bino banso bo sepeli kolanda basango na biso olokota ya lingala boye imalamu na C24+ sima ya bingumba ya Kamina pe Kalemi obituka ya okatanga pe Tanganyika kandida ya motango ya tukumi bale na maponomi pona kokamba ekolo Félix Antoine Tshisekedi akomaki na Bukavu oetuka ya Sud Kivu omokolo ya mwambe ya sanza eye kuna na Bukavu na bisika ebele okati engumba elongi ya Félix Tshisekedi etalisami penza na ba affiche elongo na ba candidat ba susu na esika oyo ba bengaka la place de l'indépendance ndezali esika tata mokonzi wekolo asalaki meeting na ye oboso ya baike ya bato oyo bayaki komona ye ba affiche na bilongi ya ba oyo bazali na lisanga moko na ye etandami ebele penza okati engumba Bukavu mingi penza komona elongi ya Vital Kamere bati lukwebu Norbert Katimima eme boji pe basusu pe lokola kaka okati lisanga ya bato oyo bazali kotambwa na elongo pona campagne électorale sima ya meeting wana mokonzi Félix Antoine Tshisekedi akobanda akokoba omobembo wa ye okati ya biteni bisusu ya etuka ya Sud Kivu. Wana penza mokolo ya maponomi ezali kopusana na lombango kati ya RDC basango kilikili ezali kopalanganisa mapona kobulunganisa ba ikongo mayele sango moko ya mabe epalangani kolobate lokasa ya electeur oyo akoboya kovote na maponomi ekozwa manatina te sango yango ezopanza na uto mwa mikolo mike ezali nde sango ya mabe pe lokuta elobi bongo mokonzi ya informatique Yves Kota kolanda penza maloba waye vote ya lokasa ya Mpembe ezali kaka vote lokola vote nyonso pe ekozwa manatina na tango ya dépouillement ya suka bolanda. Il faudrait quand même qu'on mette fin à certaines spéculations. Le vote sur le dispositif électoral est guidé. Esengeli penza ete tosuki saba sango misusu ya mabe mizali kopanzana, maponomi na mabongisi nyonso e tiami e kambe maka. Elingi koloba ete, tango yo okotisi bulletin de vote na yo, etando boso na yo ekolakisa yo ba kandida po na bokondi ya ekolo, sima na yo ya kovote mokondi ya ekolo, ekolakisa yo ba kandida depute nasyonou, pe na sima ba kandida depute provincio, pe na suka kandida conseiller communaux. Kasi, esengeli kosala keba. Okoki na yo pe kovote po na ba scrutin nyon sote. Pe lolenge esalamaki na mobu 2018. Tango boyi kovote kandida ata kandida mon kote, oyo ezali pe ndingisa ya moto nyon so, okoki kovote langi ya Pembe. Mabongisi ya kovote ya lelo ezali na esika moko ya Pembe na etando na se na ngambo ya mobali. Eteni wana ezali na makasa nyonso ya maponami. Elingi kolobate, soki batalisi yo kandida po na bokondi ya ekolo, longola ba kandida tukumi bale na motoba oyo ba enregistra ki po na ba scrutin, eza na kaz moko ya langi ya Pembe, oyo koma na langi ya Motani. Soki yo boyi kovote, ozali na ningisa ya kofina esika wana. Elingi kolobate, osali vote ya Pembe. Ezali lolenge moko pona maponomi nyonso. Blanc, votre bulletin ne sera pas considéré. Non, le vote blanc est un vote. Et il est pris en compte lors du dépouillement final. Na eteni esusu lisanga babale wana tomoni ambassade ya bilenge ya ekolo Congo RDC pe agence Comdei batiaki mokolo to na bango okati ya kontra moko ya boyokani mokolo mosala mibale nyonso wana mpona kosala mosala elongo na tina ya kosunga bilenge ya Kinshasa po ete bayeba kokela misala wana bayambamaki na mokonzi to pe ambassadeur ya bilenge Adoyue mokonzi ya lisanga pe coach na maimatali kokela misala Miller de Chama elongo na lisanga na ye ya bato ya musala asolola ki penza na bolai kaka na maimatali boyokani ya bango pona koeba lolenge kani kopesa malakisi po ete bilenge bayeba kokela misala pona tata Miller de Chama bokutani ena ezali penza libaku malamu pona koyebisa ambassadeur ya bilenge ya Congo Adoyue nyonso esengeli pona kosunga bilenge.
ongambo waye ambassadeur Ado Yue alakite akosala maso masengeli po ete miango oyo ekokisama to simba pe lisusu ete kaka okati ya bokambi bilenge ambassade ya bilenge ya Congo ezali pe esika ya lisolo ya Bozindo kati ya bilenge pe bakambi wa bango. Pona kokundula milulu ya droit de l'homme PNUD ou tomobu koto moko na kama libwa na tuku libwa na moko kino lelo kobanda mokolo ya tuku mibale na mitano ya sanza ya zomi na moko kino mokolo ya zomi ya sanza ya zomi na mibale ebongisa ki milulu ya bopanzi sango na oyo etali mabe biko sale maka na mwasi na lopoto campagne de vulgarisation sur les violences basées sur le genre dans la société. Pona mobu oyo moboko ezalaki nde banso pona kolongola mabe ekosalemaka na mwasi mingi penza elenge mwasi pe mama mobu nyonso mabongisi ya Nations Unies pona development esalaka milulu ya mikolo zomi na motoba ya misala pona kokundola mikolo mokolo oyo ba botelemeli ya mabe mosalemaka epai ya mwasi na lolenge nango nyonso. Mwasi esengeli ayebate yepe azali moko ya ba oyo bakosalaka mosala makasi pe azali na mokumba po ete abika lisusu te makambo wana ya mabe elobaki moko ya balobeli omilulu ena. Pona kosukisa basango na biso ya lokota ya Lingala ya mokolo mwalelo kuna na komini ya Masina lotiliki ekomi penza eloko ya pasi makasi pe kokata na tango iso na ngonga nyonso nzokande RDC ezali na centrale électrique ya monene oyo ezali na makoki ya kopesa lotiliki na ekolo mobimba Congo likambo oyo ezali penza kopesa pasi na bafandi ya Masina pe bango basili kobelela bakonzi ya mboka pona likambo oyo Kinshasa engumba mokonzi na bafandi nango na motango ya 101 million d'habitants ezali kobika mikakatano makasi pona mai matali lotiliki na komini ya Masina ba quartier 2 3 et 5 mapela bafandi bazali kobika pasi ya kozanga lotiliki makasi baike ya bafandi bakosalela kalisusu bisalelo oyo esengelaka na lotiliki te basusu pe ba kendaka na ba kabine oyo bazali na ba generateur pona kozongisa mwa moto okati ya bachombo wa bango maso wana makosalemaka oboso ya bakondi ya SNEL oyo bakombutisaka tango iso ba facture ya suka ya sanza bakondi ya SNEL ba affirmer te mikakatano oyo ezali koumela pamba te ba centrale électrique ya Inga pe ya Zongo ezali na makokite ya kokabola lotiliki oyo kolo mobimba po ete bato baleki ebele nde na yango basalelaka delestage matoni na mino baso o bosepelaki kolanda basongo na biso olokota ya Lingala kimia o mabota mabino tokutani na mikolo mizali koya.